Biso bateka biso epa papa chéri. Parce que tant tokomi boye tosentir que totekama mpenza te malgré que natekama koleka miel na ndenge na nga moko. Tu dois savoir yaza double revolver, yo za minduki te. Ekufa ezika ebunga. Moi te minduki aomi kobeta Fabregas ekoma ata mosika na États-Unis. C'est-à-dire même na lopango ya ngambu kutu ekomaka te. Nameki otuna bango totu ndeni minduki wana ezalaki nango barevolver moko boye bando obimisa mai depuis maison mère ebimisa mai biso tobango na mosika. Tu vas continuer toujours à faire la promotion ya Wenge BCBG. Wenge BCBG oyo wapi? Sarah Solo, fierté ya Wenge, maison mère. BCBG fierté nango nani? Kasi yango na loba. Est-ce que tu vas continuer toujours? Place wana na bi place wana toloba nini? Parce que musicien azangaki chance, azangaki talent. Ata nga te, ata babenga ye nga te. Papa Chaka akobelela ata nono Fuji. Akobelela ata pe petit na ye Shai Ngenge. Po ya maison mère ya BCBG malgré qu'il y a Wenge tout terrain 4x4. Preuve année on a appelé Héritier Watanabe. Ah ouais. Héritier Watanabe abeta na 4x4 te. Héritier a représenté Wenge. Mais babengaki dernier fils. Oh, dernier fils ezalaka Ferre. Ah. Kasi na minute wana ekoma Wata Goga. Voilà. Et lokwa bango bato babaki dernier fils Ferre. Mais so babi dernier fils ekomi Wata yo oboya yango ndeni. Mais en terme ya bato ya makambo bato bazoloba ya ya ba lokola papa chéri olingaka te biso tozala bana na yo photo na yo kaka na Fally Ipupa aigle yo aigle blague te tokenda nango na bandenge moko boye seke yo na okoma warrior anga kutu nazala kutu ya tongo kutu ya Donc, tongo tu vas voir les artistes congolais ba évoluera pe na ba orchestre mosusu mais baza wari ba warrior ya mboka. Bandeko babolingo, yokela nga eloko oyo. KLP Distribution, chez Luc Kulapa. Eye! Société KLP Distribution oyo ezali spécialisée na distribution ya ba boissons alcooliques lokola whisky, champagne, vin pe misusu. Bazali koteka ba boissons non alcoolisées lokola coca, Fanta, oza mobimba. Ezwami awa na l'Île de France oyo bazali kosala distribution partout, mingi mpenza awa na l'Île de France, livraison ti bisika nyonso kolinga, o na salle de fête, o na ndako, o na dépôt, bisika tout okolinga, oza mobimba. Benga bango na numero oyo 068 54 17 740. Société KLP Distribution chez Luc Kulapa. Yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique pe non alcoolisée. Eyokani. Eza problème te. Esifi nazala ka wana. Bon nazali na na na, na stade de martyr. Bamatisi nga podium te. Nga na tovandi awa te. Mongongo esili. Esili te. Omoni F victime wana omona wana. Na keno na pembe. Label ya F victime. Te tokena na mouvement. F victime wana. Wana mouvement na biso. Biso c'est-à-dire? Wana mouvement na biso. Biso boye na ba aigle. Bobimi epai ya Noël Nyama. Bozwi opportunité parce que ya Noël Nyama so moto ayeba apesi nzembo, bapesi vocal. Alors biso université na biso BCBG, tu dois convaincre d'abord. Vous comprenez? Eh, po papa chéri d'abord ninga aza na moyembi. Et maison mère abimisaka ba nzembo mingi que biso. Ngam na sa code moral. Zwa bon moto, tiana esika nango, sois sérieux, le temps c'est le temps. C'est-à-dire nzembo moko. Yesu ko asala Niko soki ozalaki Nazoyebi biso akrame kronkro. Akrame kronkro. Nzembo wana déjà ba sœur wana nakende oyebisa bango ba déclarer nzembo na bango baye bayema onyame kron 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 onyame Mais bakunda sister. Eh, mais nese Où est-ce que ezalaka nzembo na bango? bango. Biso Ah, tozoma bango ba onyame kron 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 te. Nga na chansonnier. OK. Comprendre hein? Nga moi je fais pas des chansonnettes nanani nanana. Gary Wele kande ya bien. Donc la kati ya nzembo ya miel de son place oyo bato omoni kaka bakangi kaka Gary Wele mais faut bakanga maloba nzembo. Peuple de Dieu! Ministère des affranchis avec l'homme de Dieu, l'ambassadeur de Christ ici sur terre, le prophète Emmanuel Dodi. Bamemeli bino mobange na fête. Fête de la moisson, oyo ekobanda le 28 mai, pe ekosila le 16 juillet. 50 jours ya jeûne et prière, to se concentrer, tolona potobuka na nzela ya losambo. 50 jours ya fête de la moisson yaya ezali occasion moto azanga te ebongo clôture nango mama yaka na mama e ekozala somo na foire internationale de kinshasa fikina tokutana biso nyonso baye babotaka te bakobuka mabota baye bazangi misala okobuka travail mpe baresultat ya ndenge na ndenge oyo aza na malade ya kobuka guérison me bana ya poto bakozala au rendez-vous Bana na Nzambe ya mokili mobimba, ngai mama na bino Mbilia Bel, esika na ti makolo awa nakomi deja affranchi, esika ya prophète monene Emmanuel Dodi, prophète azosala miracle. Soki ngai na ti makolo esika, donc bosolo eyali, bosembo ezali. Bozanga te na milulu monene ekozala le 16 juillet na Fikine, clôture ya moisson. Boya ebele. Soki ozali awa te, tinda ndeko na yo aya akomona miracle, akozwa mapamboli na ye. Nalingi bino mingi. Tika nakumisa yo, tika nayembela yo, tika ngai nasanjola yo. Amen, alleluya, amen. Mwana mama. Le prophète messager Emmanuel Dodi, l'ambassadeur de Christ sur terre, fait de la moisson, référence biblique, Lévitique 23, 15 à 16, Psaume 126, 5. Moto azanga te. Eyokani. Wenge yango ehonore yo te, Wenge ehonore héritier, parce que du côté maison mère, Wera a privilégié Héritier Watanabe. Héritier Watanabe aza ya BCBG te, tozala clair, tozala pembe. Héritier Watanabe Gogan a représenté d'abord les jeunes ya Wenge, tous les jeunes. Parce qu'on sait que tobenge numéro 1 na bino. Mais ba représente bato batie wana. Mais est-ce que JB tosolola te? Na ye ntango a représenté, mais est-ce qu'on a ndenge ya cadre mosusu a représenté maison mère? Donc c'est que aura na bino to lumière na bino nde JB azoloba ti lelo ezopela te. Bahonorable ya Wenge, c'est nous, non? Bahonorable tozali na ni badge entrée place oyo fo biso bamisia ya Wenge tokota, baoyo baza na bamaison mare na BCBG na batonia toni ezala te, etikala ozala te. Bon, biso baoyo badge invitation etikali kozala te, c'est-à-dire tokoti mpe lokola ndenge moko na fanatique nyonso. Ndenge bamatisi Sara Solo, Abraham, Nono Fuji, bozalaki na ndule wana na biso, Tolbert Solo mpe. Tolbert Solo, mais ye mpe namoni bamatisaki ye te. Pourquoi? Eza que petit na nga Abraham aza, petit na nga Nono Fuji aza, ndenge vie Wera mpe asala ye na petit na yo. Kanti héritier akotaki na place bafanatike wana bazalaki, non? Et puis okanisi héritier alongwai na ndako ne kaka ayeka kotala lokola biso, non? Basololi, basololi yango, bavie basololi na petit na bango. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye yo ndoya. Bato oyelaki yango, donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais. Ouais, This is London. This is London City. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga de. Week-end boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kolia oza komela oza kobina pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo ye nde moto akolanda kopalola awa bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga soki olingi osala bareservation obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soin. Je vous souhaite la bienvenue. Merci à Macron Ngimbi, le spécialiste de son domaine. Je te salue affectueusement. Merci à tout le monde, nos abonnés. Vraiment, euh, je vois tout le temps le commentaire, je vois vos appels. Merci à tout le monde affectueusement. Je salue aussi à Théo Zambrota, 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 Alex Fumusi, hymne national, le code mondial de la République démocratique du Congo, surtout. Euh, Yawili Moucheni, code Yamboka, je te salue. Et puis, je vois directement tonton Clovis Fimpa. Yamama Doris Fipa, le président Adonis Ngambani. Motema Julie Kitima, je vous salue affectueusement. Aujourd'hui, je vais recevoir un grand artiste de la République démocratique du Congo, une étoile transfuge du groupe Wenge, musique à BCBG des Papa Chéri, Bin Adam, que je salue aussi affectueusement. Nous allons parler, nous allons s'échanger avec euh, Minu Abraham dans cette émission. Je lui souhaite déjà bonjour euh, et bonne journée, euh, bon après-midi. Ça dépendra de l'ère où de la biso. Minu Abraham, bonjour. Bonjour, Jean-Cél Wonda. Bonne santé. Kitoko. Et pena vers siège Nayo parce qu'on avait vraiment besoin de toi. Moi, je te félicite déjà pour une première, une très belle chanson en collaboration avec euh, notre frère, notre artiste Patrick Beckham. Cette initiative-là, au Zui, pour nous yemba, na ndeko na Patrick Beckham, ebandaki ndeni. Ah ouais, ouais, euh, merci beaucoup d'abord parce que nazozwa bafélicitation ezoya de partout. C'est-à-dire initiative wana ezalaki biso toza ba artiste, c'est-à-dire inspiration eyaka à tout moment. Naya kotala na bino nde na oyembaka yembaka nga moko oye ekoma mais naye na posa ekoma mpe na bacouche ya bato to po je pense que beaucoup de gens disent que tout le monde disent que banzembo na bango ekomaka te baka na succès te nayebi bon je pense que bato baka na succès te balingaka kolanda mpe bato baka na mwa succès et puis obosani su baétoile na bino edépendaka il faut briller peut-être voilà. biso baétoile ese brilla déjà ntango ntango toya wana biso baétoile je pense se brilla to mosusu eza nini banzembo etraverse bahorizon mosusu naye kobule na bino nasala EP moko nayemba na baninga ate ozala 6 chansons 7 chansons nayemba na baninga nde naya kopona nayemba nabengaki euh, Patrick Beckham nabengaki Bina File nabengaki Ibrator nabengaki Robino nabengaki euh, Deplick Pomba Nios aza Maroc voilà. napesi mbote mpo topanzaki déjà nuance okay. nasalaki signe mpe epai ya héritier wata euh, Watanabe et ba artistes ba répondre euh, positivement c'est-à-dire babi biso toza wana tokoya siko tokokende nango tozo enregistre molo molo na baoyo to enregistre déjà baninga mosusu déjà babandi siko enregistre na enregistre na bango pourquoi mpo tosala échange culturel wana to nakota na bafanatike oyo balingaka héritier mingi eyekaka na bafanatike ebele balingaka ye goga que je salue bayoka mpe nzimola na baoyo mpe ndambo oyo balingaka nga bayoka nzimola et gloire à dieu na nzembo oyo ebimi déjà mpo na lumière bato bamona eloko wana ndenge ezaleli Ya Patrick Beckham a répondaki. Merci d'abord na Patrick Beckham, l'artiste, l'œil du maître. Bato basepeli na TikTok parce que lelo lelo nzembo, chanson du moment sikoyo eza TikTok. TikTok. Parce que soki okoti TikTok oyo momona ye, ah, chanson du moment, c'est TikTok. Voilà. Je crois les gens en train de suivre cette émission, Whisky Mouchia, je te salue, l'homme qui manipule plusieurs claviers, toi-même tu sais. C'est un bon projet, une très belle chanson, TikTok, oyo, bato nyonso bazo apprécier, bocliper yango, qualité à clipper dans le bon. Maintenant, c'est quoi ton objectif par rapport à ton projet? Parce qu'aujourd'hui, tout le monde est TikTok. Demain, qu'est-ce qu'on va voir? Et puis après-demain? On va faire des surprises. Mon objectif eza nini? Nazwa musique na nga, napusa yango, et parce que biso tosala musique moko ya bien. Biso touti d'abord na BCBG, na grand monde. Ntango oza na baobjectif ya bien te, moyen oyo évolue eza te. Biso touti na grand monde, touti na BCBG oyo babengaka machine à musique. Alors comment nakobeta banzembo peut-être ya ngambo? Ngai nandima ye na nga, baloba wana nadiembeli boye boye. Wi, ngai nandima ye na ngai. Comment nakobeta banzembo nga moko ekenda mpenza te? Parce que nadiembela nao baninga oyo baza na bagaz nde mokili elobaka seulement na gaz na bango nakoprofite. Donc tu l'acceptes officiellement que yo moko omonaki que ya yo moko ezopusana te selon badire Voilà. ya bamélomane, bafanatique ya bonne musique. Et puis à cœur ouvert olobi mpona que oke sikoyo epa baninga oyo baza na aura wana, baza na succès. Voilà. Ezolese yo te? Non, ngai eolese nga te. Quand tu manges le poulet chez toi, c'est toi, chez toi que tu as mangé le poulet. Et pas nga so nalie matembele, ça ne me dérange pas absolument du tout. Alors soki nalobi nayemba na motu lokola ne motala bando obeta, oza ntango bi, ah, oyoki TikTok, oyebisi nga, ah, luka Gaz Fabulous. Naluki Gaz Fabulous, nazwi ye, apesi abi non, ya na problème te. C'est-à-dire na mposa nakota na bahorizon na souci na ngai eza nini? Le talent y est, mais ça ne suffit pas d'avoir le talent. Ezosenga biso makambo ebele, osenga biso bato. On a besoin de gens oyo bakosoutenir talent oyo biso toza nango. Mais baninga oyo baa na kati ya jeu, bakoti koti koti, pourquoi pas napusaka pembeni na bango mpo naluka moyen mpe na vendre eloko na ngai na nsima na bango? Eza problème te. Biso bateka biso epa Papa Chéri, parce que ntango tokomi boye, tosentir ke totekama mpenza te, malgré ke natekama koleka Miel na ndenge na ngai moko. Ozo comprendre? Mpo ngai atekama koleka bamise ebele batanga atanga. Yo po nini ezalaka Miel? Te, nayaka mingi. Cible no ezalaka Miel? Te, nayaka mingi mpo acomprendre. Mais tu dois savoir, ye aza double revolver, yo oza minduki te. Ekufa, ezika, ebunga. Et puis na maison menga kanisa minduki, natuna tuna bawata, badeplique, baFabregas mwa te. Minduki aomi kobeta Fabregas ekoma ta mosika na États-Unis, c'est-à-dire même na lopango ya ngambu kuta ekomaka te. Nameki otuna bango toto ndeni minduki wana ezalaki nango, barevolver moko boye bando obimisa mai depuis maison mare, ebimisa mai, biso tobango na mosika. Siko tema tozomona ngo na molili, babraquer yo na molili, obule, on dirait danger. Mais na nga moko kutu nabeta bagere, apesi nga bolingo pirate omo kote kuna azopesa original. Une très belle chanson. Voilà. Manque à promotion. Bamo pirate wana, j'assume, j'assume, mais la chanson etekama yango moko. Mais Miel de Son asala bavoko ebele koleka yo. Miel de Son azwa banzembo, mais yo epa Papa Chéri, c'était pas idem. Nde mona Miel de Son na Wenge Musique à Maison Mère. Te, naloba yango boye, biso Il avait eu plus d'opportunités. Voilà, chance oyo tolobaka eza nini? La chance est bonne, mais c'est quelque chose de peu de valeur devant un travail bien fait. Tu peux avoir la chance, mais quand tu n'as pas le travail, là, c'est mort. Nous, d'abord, on a d'abord la chance. Moi là, j'ai la chance de rencontrer dans la vie quelqu'un qui est trop cher pour moi, qui est Papa Chéri. Et aujourd'hui, aye asala arêver ngai epa bato, c'est mignon Abraham. Et au final, on avait le talent et le boulot. Mais problème sikoyo eza wana, yango nayebisa ya Noel Nyama, faute eza ya Noel Nyama. Ntango bafere bake, totikali na Watanabe, bafe na biso baemelia na maison mare, Malakose muke ntongo, comprendre? Tozwa bachanteur, bachanteur bayaki na bango, baeboalo te, banini. Mais sikoyo ya Noel Nyama apparemment alali, alembaki, afuli, atali ti ya Noel Nyama afuli eloko apema moko pita mosusu etoboka. Chance sikoyo eza ya nini? Ya bamaster bobimi epai ya Noel Nyama, bozwi opportunité, parce que ya Noel Nyama, so moto aye, bapesi nzembo, bapesi vocal. Alors biso, université na biso BCBG, tu dois convaincre d'abord, ozo comprendre? Eh, po papa chéri d'abord ndenge aza na moyembi, ozo comprendre? C'est-à-dire oye BCBG, basérie wana oyokuta bashai ngenge baibuba, c'est-à-dire faut yo okotisa nanu dragila mpo obima nde tobima na bafrancis Kalombo solution. Et maison mare abimisaka banzembo mingi que biso. Maison mare abimisa banzembo mingi que biso. Alors biso toza na ba toaka na mwa BCBG na mwa lentance ya kote obimisa baalbum, nde esalaka bango bayoka bango, bakota mpena bato bayoka bango nga na maison mare. Mais biso sikoyo na ndenge ya BCBG, na bavocal toyemba, na banzembo totya a na niveau wana te. Ngam nasala code moral, zwa bon moto tiana esika nango, sois sérieux, le temps c'est le temps, avant l'heure ce n'est pas l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure, sois sérieux. Shadou Kuba, bariche bakanisaka basala partenariat na Nzambe, bapauvre babanzaka maladi na iwayaki mpona bango, comprend? C'est-à-dire nzembo ye sikoyo asala niko soki ozalaki biso akrame kronkro. Akrame kronkro. Nzembo wana déjà basere wana nakende oyebisa bango, badéclare nzembo na bango, bayeba oniame kronkronkro oniame. Bakunda sister ezalaka nzembo na bango. Obongo nde na biso manudi bango Michael Jackson ayembaki ya mosango mosango makusa. Yo oyebi basor parce que nakoyebisa mpe bakunda sister bawele basolola mpona oniame kronkronkro. Okomba biso toza makambo baoniame kronkronkro te. Biso na makambo ya nzembo natia nasala ba mon cœur bat, l'amour coule dans mes veines, l'amour est parfois nuisible, l'amitié est profitable. Lukelanga vocal ne moko ekoleka oyo nana bafrançais okei kalomona alali te, eza te. Ye kuna album na ye. Manike bayemba trop. Gari Wele na butu na kolota. Wana yo moto oyebi yango. Yoki nzembo Gary Wele te? Non, je suis en train de te dire, dans son album, baala nzembo na ye na kati ya album na ye na butu na kolota, Gary Wele. Oyebi pourquoi oyebi yango? Asimbi nga loketo, Gary Wele. Oyebi pourquoi ocomprendre yango? Parce que ça, un album na ye, c'est une de son. Pourquoi? Oui, eza album, bon, il faut ezala na album wana ya ye. Pourquoi oyebi yango? Parce que yo un journaliste, bino bose documentaka, ose documenté parce que tu dois avoir les données, parce que boyambaka ye mpe kotuna ye nzembo nini. Je pense que l'autre fois oyambango, todécortika code moral, amour pirate ebetaka te na Kisasa. Biso toza na Kisasa, eza te moto asala ko promotion ta mosu ya nzembo naye. Nakotala boye, ye moko Gary Wele que je salue asali mwa video na ye, ga ameli bachampagne na ye, prêtre asali banzembo na ye, ocomprendre? Sikoyo nga sikoyo na défie yo sikoyo, Gary Wele jr asolola, nayembela ye. Macron Ngimbi. Bayembaka motu. Zwa pena, zwa biso na boye na Abraham. C'est officiellement Abraham est en train de parler directement avec G.A. Gary Welly, que je salue depuis des États-Unis. What's up, man? Omoni awa Gary Welly. Gary Welly en direct des États-Unis. Moni lokwa nde na oyemba babera de Prince des Amunda. Mm. Bera de Prince des Amunda. Baya Willi Musheni, bakoda mboka na oyemba bave na biso basébastien Kungwati, ba C8, ozo comprendre? C'est-à-dire Gary Wele na yembo bozwa sikoyo nzembo wana botie, ocomprendre qu'il y a pas, il y aura pas photo, il y aura pas match. Nga na chansonnier. Comprendre, hein? Nga, moi je fais pas des chansonnettes nanani nanana. Donc so nayebaki ke Gary Wela oke epesa mbongo na ye mpo baya kosala bavantire ya bongo e place wana, eloko eza bien na kati ya nzembo wana, komboka Gary Wele esili bien. Donc mpo na yo, na kati ya nzembo kaka Gary Wele, Gary Wele kaka nde ya bien. Donc na kati ya nzembo ya miel de son, place oyo bato bakangi kaka Gary Wele, mais faut bakanga maloba nzembo nde bato bakangi. Oh, nyonso kaka fota TikTok. Tiktok banda shera kota tiktok achange topemaka lisusu te tout le temps kaka bavideo ya be na maria tumba tiktok eh. Chimene Mengi Christelle Mboto tiktok Luise Elanga na Anna Sophie Pota tiktok tokosuka wapi yeye oh, nuance eza te motu moko avandela bando yembelo makelele na matoi tusa tosala cestadire chance bazwaki bayoki bango epa na maison mare basali banzembo trop biso siko excellence du minimum vital donc tokenda molo molo nde ekenda bongo cestadire bango bafavorisa bango so papa chera favorisaka bongo nde nde bato botanga so bakoma bato misusu te malgré bongo bato fo babetelaka biso babran maboko ti lelo on est là de Je crois que nous avançons, les gens sont scotchés, connectés à suivre euh, cette émission. Merci à, à David Lutete Gaucho, il nous suit depuis l'Angola. Je te salue affectueusement, Pablo Kini, le grand déclarant. Pablo Kini. Euh, nous te saluons, Pablo Kini. Luanda tu sais, Luanda en avant, Luanda toujours en avant. Toujours avancé na yo. Yes. Cible na yo. Parce que ozala na BCBG. Na Wenge o rêvait que cible na yo qui miel de son. Non, tu l'enviais avant. Non, ya koza cible na nga te. Tu l'enviais avant. Biso ba cible na biso eza ba Fally Ipupa, ba Ferre, bato ba na ba avance koleka biso. Ba massa na biso ba héritier wata là il faut qu'on le dise. Ba Innoss B. Mais oui, ba cible na biso eza bango to yoka cible eza nini na par rapport à nini. Ndenge ba bepo ba kipo eza te na ya na munduki na beta ye masasi akufa. Eza nini? Nde bayokaka ye nga mpe fo nasala na na badevoir ebele fo nasala bato mpe bayoka nga koleka bamabaebolo te baderange te nanu bayembi te c'est un bon chanteur mais après maison mère ayemba banzembo na gimalela eleki mikolo ebele maweboyi na mokolibere esprit na belle chanson wana na maison mère ah tobeta so masuwa ba maison mère ebo fabrigas la BCBG te bravo maestro mm. mais nanu asali makambo oyo te asalaki na nzembo wana après maison mère wana pembe yango wana pembe pena ya lufula ebotade de montikile ah, ye kutu aza na nzembo kutu te ata rep kutu toyebi te soki ezalaka oh, tade tozalaki nde na turquie avant naya na kin déjà ayebisa yangake makambo aza kutu déjà na kina Papa, terrain yango oyo ring batia awa soki oza na mwa likofi na yo ya kobeta ata na luketo ozo kopona bana banzembo te so batie nzembo ya bien oyebi so ah, nakoya na tv bamel de son bravo tade de montikile bravo ils n'ont pas de chanson mais bautaki epave na biso noel nyama makanda werrason na maison mare place oyo balobaka ke musicien nyonso alekaka wana donc mokili ebukani mabele ebaluki mais bango bazo répondre euh, bango répondre na ba na ba nini wana te mais aujourd'hui on va dire vrai euh, parce qu'il y avait un moment Ngiama Makanda Werrason euh, par rapport à nde ba spéculation ezalaki koleka il fallait yo okota na label ya Werrason suite nango nde nini hiérarchie eboya yo to peut-être euh, projet oyo elaka bango ba acceptaka yango te mweka nde yo oyoki Kinshasa ça parle beaucoup tu vois mon frère Kinshasa ça parle tu étais allé solliciter non non okenda otoke porte non ya Noël Nyama otala nga non nazala na vie nazalaka na vie nasololaka na vie ndenge bamise mpe ya ya Noël Nyama basolola mpe na papa chéri soki bamoni héritier akangi photo na papa chéri déplique to euh, ndeko mosusu wana normal wana baye kosollicite te mais soki ekomi mignon abraham na na fe na biso weranson problème ebandi wana non biso tout toza bapeti ya bavieux ozo comprendre nga na peti ya papa chéri na peti ya ya noël nyama musiquement parlant bana na bango ozo comprendre na bapeti ya bavie na biso baadolphe batata bavie na biso bamanda chante merci bravo na vie na biso manda chante nazozela ye na wanakala unzolaka minikala yeba kozala niveau via papoule yango ake nango ba trois fois mais on va parler aussi de ça je rappelle à tout le monde que l'artiste Mignon Abraham il avait euh, sensibilisé le jeune de la ville-province de Kinshasa pour Bakota Stade de Marty il a loué euh, 10 Transco. Malheureusement, moi, je suis en train de me demander, cet artiste Mignon Abraham, une étoile montante de la musique congolaise, il est en train de se chercher, mais il a loué 10 bus Transco pour aller accompagner le projet Wenge 4x4. Mais malheureusement, l'artiste a participé au stade. Mais il n'a pas eu cette occasion, cette chance de monter sur le podium comme Wera a fait. Il a honoré Héritier Watanabe, il a honoré Sarah Solo. JB était de la partie. Moi, je me demande, Bigno Abraham, honoré projet Wenge 4x4, loué dit Transco, ok, c'était quoi d'abord ton objectif? Il y a loué dit Transco pour aimer Mabatou, na stade de Martyr. C'est-à-dire. Tu t'attendais en quoi? Les actes d'abord, neto vandiawa. Et à Wenge wana ebeta. Toza pembe no lati pembe. Pembe neto vandiawa d'abord. Et à Wenge oyo ebeta na stade. Son yango so esalamaka te nde Wenge oyebanga te. Ezalaki concert moko mokili ezala même nga mpe nazala kokanisa yango un jour jour wana esalama jour yango tiko ntango ekokaki. Nazali kosala baémission na oloba non jour wana na osala boye. Je pense que Odile Manzaka CPI ya mboka. Odile Manzaka Nzakama Élysée Bokota yo yebi bayebi projet nde nazosala bapapier banina ndenge tokenda na limete na nini ya Transco. Zwa 10 Transco natie na bapoint chaud. So est-ce que bato bayebaki na bapoint chaud, est-ce que bayebaki biso wana moto aluwa yango eza minu? Bayebaki ko bastaff eza ti nona mwana Wenge ya solo nde baba esprit Wenge wana toa nango. Parce qu'on vous a vu avec Nonon Fuji. Nonon Fuji aussi azalaki na bato na ye. Ye ntango akomi liboso ya stade, il a acheté de billets kaka pour multiplier vente. Voilà. Il y a événement wana, mais on n'a pas compris. Na Transco moko ekokota combien de personnes? Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? C'est-à-dire, eza soutien. Nalobaki na otia Wenge soutien jusqu'au bout. Ata na ovanda esika bafanatique mpo biso yo ozalaki na VIP, namonaki yo na VIP likolo wana. Je crois Whisky Mushi ya déjà otya bafoto esika oyo ovandaki. Voilà, mpo na honore Wenge yango mona avanda ye wana. Mais Wenge honore yo te. Mwana Wenge sikoyo. Wenge yango ehonore yo te. Wenge honore Héritier parce que du côté maison mère, Wera a privilégié Héritier Watanabe, il a privilégié Sarah Solo. Oh, peut-être ezalaki ba imprévu, mais tomoni yango. Mais pourquoi pas JB, Papa Chéri Bin Adam, Salvatore de la Patria? Bah, tout, je crois bureau ezalaki sensibilisation ezalaki, il y avait de caméras. Pourquoi pas annoncer ata bino par rapport ya bino ba poulain na ye, ses enfants nde bo participer qui peut na soutien ya promotion ya Wenge Musique à 4x4? Parce que nga siko nasenga Nzambe kaka sagesse na ngai lokola baroi Salomo, nasenga kaka Nzambe sagesse. C'est-à-dire nde tovandi wana, bato baotala biso bayebi ke dio wana avandi wana moto ya sagesse yango na ya na idéologie nde toloba na section ndule na bino nono fo napanza sango na salo Nik Cheta Trésor Bakala, section musique mobimba naya na pembe. Nde omoni bato mosusu bacomprendre yango te. Toya koéclaircir monde. Nde omoni bato ebele bafingaka biso. Nga bato ofinga esalanga eloko te parce que moi, je resterai toujours moi. Pembe yango wana emonani. Sikoyo parce que ntango bolekaka bajournaliste bolobaka ndeni bamusicien maison mère boyeboye. Non, Héritier Watanabe, bravo, a représenté biso. Te a représenté Wenge Musica Maison Mère parce que Héritier Watanabe aza ya BCBG te. Tozala clair, tozala pembe. Héritier Watanabe Gogan a représenté d'abord les jeunes ya Wenge, tous les jeunes. Parce que c'est que tobenge numéro 1 na bino. Mais bareprésente bato batie wana. Mais est ce que JB tosolola te ye ntango areprésente, mais est ce que na ndenge ya cadre mosusu areprésente maison mère? Banaki bana ya poto, bana mikili, yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na bacondition ya kitoko mpe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo: Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire ke awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali. Cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette awa kutu koloba te mpo ata mikate ekwei okolia yango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na bakantine eza te, mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde izini ya Regideso ezali, po soki mai kaka ekei bazali na reservation ya mobange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numero 115 quartier Adula na commune ya Bandalungwa, référence Église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Exactement. Maintenant bino bozalaki na kati, utilité na bino ezalaki nini? Donc c'est que aura na bino to lumière na bino nde JB azoloba ti lelo ezopela te. Non. Pourquoi pas boprofitaki na moment wana mpe lumière na bino epela devant le monde? Nini okoloba nini? Ti concert wana ezobetama, nasalaki émission awa, namoni bato bafingi nga, me bato ya mayele sikoyo babeteli nga maboko. Biso ba musicien ya Wenge nyonso ya bato bandi na Maison Mère ti na BCBG, entrée na biso place tokota mpo ya concert ya Wenge, bahonorable ya Wenge, c'est nous, non? Bahonorable tozali na ni badge entrée place oyo fo biso bamisia ya Wenge tokota, baoyo baza na ba Maison Mère na BCBG na batoni ya toni ezala te, etikala ozala te. Bon, biso baoyo badge invitation etikali kozala te, c'est-à-dire tokoti mpe lokola ndenge moko na, na, na fanatique nyonso. C'est parce que vous avez succès te ou Mais problème eza nini? Oh, bongo Fabregas aza succès te? Fabregas aza na États-Unis. Auta, auta, non, États-Unis eza awa, eza ela lola te. Yoyebi combien de personnes bauti poto baye concert? Mais ndenge nini bamatisi Sarah Solo, Abraham, Nono Fuji, bozalaki na ndule wana na biso? Tolbert Solo mpe. Tolbert Solo, mais ye mpe namoni bamatisaki ye te. Pourquoi? Problème eza biso lumière eza te. Nde papa chéri ye mo alobaki te, eza makambo que parce que papa na bino ye mo ayebi. Nalobaki nini? Eza mamba lumière. Nakoloba kutu, nakoloba te, nakoloba kutu elo mosusu te. Moni carrière na biso nde toza boye na assistance ya bambongo te, na assistance ya makambo ebele te. Ntango tokóma na makambo ya boye, eréclame papa chéri. Papa chéri, ntango ye aza wana to concert eza, tozala na baproblème na biso ya bawenge yanga nalongwaki, natikala na orchestre, eza nini? Eza que petit na nga Abraham aza wapi? Petit na nga Nono Fuji aza wapi? Ndenge vie Wera mpe asala ye na petit na yo, kanti Héritier akotaki na place, bafanatike wana bazalaki non? Epuis yo kanti Héritier alongwai na ndako ne kaka ayeka kotala lokola biso, non? Basololi, basololi yango, bavie basololi na petit na bango, ye na problème te. Parce que bino ozalaka bapetit ya bavie te. Ye asololi na bavie na ye nde baye bakotisi ye, amati, asali boulot na ye mpe kitoko, bravo, ayemi nzembo na ye. Nga namona ngo problème te. Mais nga sikoyo na moment oyo bana BCBG boyo bolobaka, oyo balobaka wana, sikoyo na podium na biso wana bomoni musicien BCBG moko aa te, mais absus na bino eza oyo bolongwa mabe. Mais neti yo, yo longwa vraiment ke papa chéri apesa yo opportunité ya kosala projet, mais na minute oyebi bamusicien mosusu eza lokola tozosatake na Wata wana pale ebele, oyebi kolongwa na bango ya Maison Mère ndenge ezala. Papa chéri aza seul musicien ya mboka oyo ke musicien alongwe afingi ye te. Na musicien ebele balongwa Maison Mère bafinga vie na biso oyo, Héritier afinga na ye vie te. Peut-être nga natala nanga place Héritier aloba aleka na ye te, mais turbulence oyo oyebi, turbulence oyo ya kolongwa ya Wata na Maison Mère na turbulence oyo mignon na ndenge mignon. Fuji. Mais ce que lelo balobaka ye, nga nafinga mouvement. Parce que bino turbulence wana bokoka yango te. Mais ce que faut longwa bien, voilà, faut longwa bien. Mpo bato ya BCBG baadopte yo. Mais ntango barejete na bango oyo osala nini? Otala makambo na mosika. Preuve ane yango oyo nayebisa bino bien depuis kala ti lelo maison mère emene bino, moto abundela bino, biso baoyo bamignon Abraham oyo banono fuji bango wana baotya babiloko na bango. BCBG na bafan na BCBG baolala po Papa Chéri était sur le podium. Bino bolingi tokufa to moto mosusu asala analyse na moment tosala lokwa analyse. Papa Chéri était là mpo alobi ka musicien moko aye stade de Martyr wat, mais bakoka mpe kobenga bino. Mais exactement. Soit to babenga na bino na podium te, balobi ata bakombo ehonore mpe biso. Ndenge tolobaki bahonore bino te. Non, non. Sikoyo ndenge bahonore bino te, ndenge bango bahonore bino te, parce que barendre ascenseur wana te, ndenge bahonore bino te, bino lelo bodécider nini? Non, nga na décide nini? Na décide eloko te. Wenge déjà basali réconciliation, to wana posa ya bomoko eza kaka rappel. Faut korappeler ke vieux bapeti na bino baali lokola babiso bamignon Abraham, baguerrier ya mboka. So est-ce que tu Quel que soit le problème, totikala toujours bapeti na bango. Tu vas continuer toujours à faire la promotion ya Wenge BCBG? Wenge BCBG oyo wapi? Oyo ya Papa Chéri. Tosala promotion ya Wenge Musique à tout terrain 4 fois. Exactement, Wenge wana oyo ezalaki baleader bazalaki bango nyonso. Wera alakisi bino que non, aujourd'hui il est fier de son artiste Héritier Watanabe oyo lelo babenge tour de contrôle, tour du monde. Voilà. Donc Sarah Solo, fierté ya Wenge Maison Mère. Mais fierté nango nani? Kasi yango naloba, est-ce que tu vas continuer toujours? Na place wana toloba nini? Parce que musicien azangaki chance, azangaki talent. Étoile ezobrille kaka te to ndenge nini? Fo bolandela mambe étoile wana. Non, eza makambo wana te, mon frère. Eza nini? Ozomona na yobi ora eza te. Ke bamusicien oyo ya maison mère bamataki te podium te, bango mpe baa na étoile te, na aura te. Te, bon, baa na succès, succès. Elingi koloba nini? Héritier Mati a représenté maison mère. Ouais. Parce que le roi Ponta de lance azalaki wana, Papa Chéri mpe pouvait appeler Mignon Abraham aye na représenté mpe ntango mosusu BCBG okendaka de père BCBG maison. Mais il n'a pas fait ça. Tu vois, est-ce que tu vas continuer toujours parce que tu es un homme? Te, nani eloko ya reproche susu te. Bato nyonso basali nini? Bamoni, parce que bato ntango bayaka koyesa biso, bino bamusicien maison mère, yani nabisaki bango ke biso batiaka biso poids te. Bato ebele bamonana biso ndenge moko boye. Rien que liloba kaka ya ve na biso Papa Chéri na carrière ya musicien moko, makambo to Papa Chéri alobi l'héritier bien, ve na biso ntiona alobi l'héritier bien, biso moko tomoni yango epesi mpe héritier force osala banzembo bien, bato baoyoka yango mpo bayebi ke bapeti ya JB Mpiana na Werrason. Mais apparemment héritier aza adopté facilement et pas JB. Et puis j'ai remarqué aussi l'artiste Mpiana oyo lelo bino peut-être besoin opportunité ya kozwa kombo wana te, ya koincarne kombo te, kasi bino bouta BCBG. Nga kombo na nga Abraham. Akoma uta ndako na biso akomo Mignon. Mignon. Parce que moto nazwaki kombo wana Abraham, moto apesaka yango nani? Papa Chéri. Avant bapesa bato bakombo wana, wana makambo ebele ezalaka. Nga te, faut pas eza lokola nde bato balobaka kaka. Ocomprendre, Luonda, bato bakoloba na bango, mais baréalité eza mosusu. Omoni ntango bato batalaka babi bazo évolue te, wana eza réalité mosusu. Mais baréalité mosusu yango wana emonani na stade de Martyr. Est ce que opportunité oyo lelo Ibrator Mpiana aza nango epa JB, bino bomona yango ndeni? Opportunité aza nango eza ya nini? Aza na opportunité kaka ya kombo ti. Kaka ya kombo? Aza Ibrator Mpiana, l'artiste que je salue, na opportunité aza nango na eza kaka kombo. Mpiana. Moi j'aurais souhaité que pourquoi Papa Chéri apesi ye kombo Ibrator Mpiana, c'est l'héritage de Wenge BCBG. S'il faut donner à Ibrator Mpiana, basalela ye ndenge basalelaka, nde basala artiste, bapele Ibra palais, esala ye bien. Biso mpe bandeko ne. Aza palais te? Te, wana na compte ya biso ya BCBG. Bapele Ibra palais, bapele matos, esala bien na mouvement par rapport mpe ya kombo oyo azo hérité. Bacréele malgré aza na place na ye ya, ya, ya répétition, bapele sikoyo place pene ya siège. So pourquoi baosala yango bongo, bino basala yango te? Kasi yango bolobaki chance te, lokola ye akozala na chance wana, azwi yango. Onga sikoyo bapesanga nkombo déjà Abraham avant bapesa Ibator Mpiana nkombo Ibator Mpiana. Ozo comprendre, hein? C'est-à-dire namona yango problème te. Ya nde bato balingaka kosala kaka que on dirait ekoma kodéranger. Moi, ça ne me dérange pas. Et puis je parle bien avec le frère, c'est mon frère, ça date de longtemps. Mais avec JB, bosololaka te? Avec papa chéri. Zala clair, hein, na bosembo na bosolo. Towelani, on s'écrit. Nazali na concert na biso ya après stade avie na biso Gentini Ngobila Gouve, nazali na ndule na biso ya BCBG, on s'écrit. Mais peut-être méthode na ye, ndenge ye alingaka kokumbela makambo na ye, ata mosu alingaka azala ne kaka ye moko. Po papa chéri so alobi, avandi boye, asali mpenaki mokulu pena ya binadama, abi Abraham yaka ntango na stade wana, so alimisa ye mignon Abraham. Ongo oyemba nini? Ongo osala nini? Obongo Héritier ayemba nini? Te, ono naomi te, naoloba. Ayembaki vocal. Ongo ozala jour na jour wana, ongo oyemba nzembo nini mpo osepelisa public? Parce que JB akangaki stade. Makasi wana, bravo. Héritier ayembaki vocal ya ve na biso Alain Mpela ya voyage. Après ebolamu na sala, je pense vocal moko ayemba na Maison Mère eyaka bien. Nabosani vocal na biso wana, ezalaka bien bos. Est-ce que yo olingaki? Nga mpe nanga sala nde nayemba mpe kaka vocal ata ya papa chérit, nabakisi mpe ta mon cœur bat. Bato so natie micro, bato banga bazongisa l'amour coule dans mes veines. Yo nga oyemba nzembo nini ya Wenge o papa chéri? Nyonso, nga na Wenge men. Neti nzembo nini, vocal yango osala? Ata namoni bamatia eka bato na nzembo wana te, nzembo tu banga batia wana na nga nayemba yango. Ozo comprendre? Mais c'est dommage que tozwaki espace wana te. Ya Noel Nyama apesaki petit na ye espace. Afula tala te. Mpo na Héritier mpena, ya Noel Nyama azoka afuli, afulaka mpena na ndenge ya solo wana mpena, bravo mpo na ndenge ya solo. Mais kote na biso, ata nga te, ata babengai nga te, papa chéri akobelela ata nono Fuji, akobelela ata mpe petit na ye Shai Ngenge. Ya Maison Mère, ya BCBG, malgré qu'il y a Wenge tout terrain 4x4. Preuve année, on a appelé Héritier Watanabe. Héritier Watanabe abeta na 4x4 te. To babengi ba reconnaître que ye. Est-ce que c'était une manière de vous étouffer aussi? Parce que biki eloko wana diminue lisusu bino. Te, diminue biso. Sur le plan promotionnel, je te dis. Te, diminue biso. Batala biso sikoyo. Etunanga nini? Et faire tirer kutu attention ke biso mpe toza. Pourtant bataye babi non, Héritier kaka te moto abeta na Maison Mère na Wenge. Non, il y a d'autres gens. Ah. Voilà. Ça fait, il y a deux fois, ça fait très Mais mal. Il y a des l'acte fois, ça d'abord, dérange. Je suis en train de louer cet acte par rapport que Héritier a représenté biso bana Wenge. Te, nga Ke ndenge oloba bino bana Wenge wana te. Après Maison Mère na BCBG, ke biso mpe toza. On parle de Mais ce qu'on a Wenge, Maison ndenge ya Mère et BCBG. systématique, Héritier a représenté Wenge. Mais Maison Mère. babengaki dernier Pourquoi? fils. Oh, dernier fils ezalaka Ferre. Ah. Kasi na minute wana ekoma Wata Goga. Voilà, et lokwa bango bato babaki dernier fils Ferre, mais so babi dernier fils ekomi Wata, yo koboya yango ndeni? Bakolo cope bango wana, bakolo idéologie bango wana. Sa dernier fils eza Wata, parce que tomoni mpe na stade, première concert ya réconciliation, moto bamatisi en tant que dernier fils, c'est Héritier Héritier. Watanabe. Donc tolali wana fin prêt. Donc il a mérité plus que vous. Bravo, bravo, a mérité plus que nous, donc. Maintenant, décision nini oyo bozwi to likanisi? Est-ce que vous allez toujours continuer à faire des éloges, c'est papa chéri, ou bien bolinga botia minduki ya esprit Wenge, ou bien botika na bino, bosala na bino bafaire na bino nde bosala na ndenge na bino mo perso? Non, biso JB en train de vous suivre, BCBG en train de vous suivre. Ouais, mwana solo asatakaka na papa te. Papa aussi peut faire des erreurs, malgré que balobaka mokolo mokolo to mokonzi azalaka na tort te. Bato bakojuge mokonzi ezalaka bato balaka balataka batoge nde bapapa chéri balata ye. Matouche wana baavocat banani, bajuge banini. Alors ngai nakoki kojuge Papa Chéri te. Wenge BCBG eza palais na biso, Wenge tout terrain eza patrimoine national na biso. Ozo comprendre? Ngai naosala kaka oyo ngai nayebi osala, naosala kaka musique na nga. Basoutenir nga pa Papa Chéri, basoutenir nga te. Soutien ezosenga mbongo te, Luonda, maloba, mpo mokili esalama na maloba. Ozo comprendre? Mokili esalama na maloba. Donc ce Papa Chéri alobi, ça te suffit? Esili nango. Soka jour ya liboso faki Papa Chéri aloba yango wana. Officiellement. Officiellement. Papa Chéri alobaki te. Donc c'est que c'est mort. Non, c'est pas mort, parce que nous, on est artistes. Moi, je m'appelle Mignon Abraham. Le Wenge BCBG, c'est pas mon orchestre. J'étais juste seul, seul mongamba na kati ya orchestre ya BCBG. Alors nga na nga, yo po ayo. So nga na nga, mutu mosusu pa aye. C'est-à-dire nga na na jour na ngai, Nzambe akoloba bon, ebeteli awa mpo na ye. Totiaka banzembo na ngai oyo eleka-leka-leka, mais lelo tovandi na tie nyonso kaka fota TikTok, TikTok. Natali na nakuti na TikTok, namoni bato bazotia, bayabe bazotia, bato ebele babila, basoda baotya. Comprendre? Ah, nzembo ekoti. Elingi koloba nini? Wana nde nga. Ozo comprendre? Ngai BCBG eza déjà na bato bakosala promotion nango. Toza na vie na biso Mosaka, toza na vie na biso Roger Ngandu, toza na baartiste na biso makasi baa na BCBG wana po basala promotion nango. Po Roger Ngandu ya zwako kati lelo le roi coiffeur na ye. Est-ce que vous continuez kaka kokata question? Ya problème te, fo nabenge su lobi na coiffer susu. Naa na tondeuse na ngai ya sika na nango. Ozalaka ti lelo na touche wana? Toujours. Maboko ya propre boye ozanga touche wana. Voilà. Donc lokwa ave na ngai nakobenga ye mpe na coiffer, na filmer, na kotinda susu bamona ye toujours coiffer. Mais en tant que artiste ya mboka, nga na artiste ya solo, nga natanga na Académie de Beaux-Arts. Voilà, nga na artiste ya solo, c'est-à-dire musique oyo tozosala. Avant na ya Wenge BCBG, nazalaki ka musicien. Wenge BCBG epesanga lumière par rapport à chance na nga na talent. Mais lumière wana loko ebomani te, ebomani te. So ebomanaki, so ebomanaki nde bato bayoka TikTok te. Petit na nga Chou Paul azoyeba makambo na oloba, comprendre Madiba. Donc soki ebomanaki nde ntango mosusu oyo ozwa. Ezalaki ya kopela. Oyo koyambanga te na niveau ba chez année là, ces années là te. Oyo yambanga na niveau réunion après ntango obandi olobi TikTok, ozo félicité nga. Ingénieur makasi lokola JP Kisi abengi nga, félicité nga, elingi kolobaka esava. Ntango mosusu banzembo ya miel eza te. JB Mpiana est en train de te suivre, BCBG est en train de te suivre. Oui. Je vois affectueusement l'empreinte digitale aussi. Il est scotché connecté Roger à ML, suivre cette digitale. Émission. Roger ML. Masana. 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 Ah, mutu na ngai petit. Donc napesi mpe mbote na Nunu Ndembika aotala émission oyo. Toi-même tu sais. Amon. Je sais pas ce que ça la phrase nini lobe loro oyo et dérangeaki yo le 30 juin parce que tu comptes déjà juillet ba fanatique parce que ba tout ba condamna bino mais si koto longwa na condamnation wana ba ba otala bino sikoyo BCBG zotala yo Papa Chéri azotala yo eloko nini oyo koloba lelo officiellement na Papa Chéri et puis na ba fanatique ya BCBG? Moi, je pense que ba émission na biso ekendaka ba Papa Chéri batala yango. Ntango mosusu nalobi na ye na téléphone, tomona mokonzi bareprochaka ye na nalobi te ko reprocher bato te. Je pense que Papa Chéri ndenge concert ebetaki omonaki. Oui, bravo pour le concert, ça a été bravo pour le concert. Mais en termes ya bato ya makambo bato bazoloba ya ya ba lokola Papa Chéri olingaka te biso tozala bana na yo, en termes ya ba petit na yo, en termes ya ba petit na yo, il faut penser à tes artistes. Pour bana déjà eza ba Soraya. Bana déjà ba ba Soraya. Papa Chéri ba bino ba bana. Tolingi kutu ma mwana te. Il faut penser à tes artistes. Ndenge ndeko na yo. Tes artistes actuels ou bien tes artistes tes ex? Actuels, même ba ex. Biso ba ex. Nga na balanga par rapport à biso ba ex. Loba bino ne ba ex. Héritier bazwaki s'il faut penser na artiste moko na kati, donc c'est que il faut penser na Tolbert solo to tozwi ata Gilles Kibens oyo aza na kati ya ve na biso Gilles Kibens na salue oyo aza na kati ya Wenge BCBG, mais sikoyo libanda faut penser na bapeti na yo. Makambo eyaka, bakwaka ezangaka te, baproblème ezwaka. Héritier mpe azalaka na problème na ya Noël Nyama, Frère Chair de Poule mpe azala na problème na ya Noël Nyama, mais lelo ya Noël Nyama asalaka kaka ke oyo bapeti na nga to bana na nga. Oui, toza epa. Le linge sale se lave en famille. Le linge sale se lave en famille. Ya bino. Parce que papa chéri aotikala kaka père. Ata kutu aboyaka yango, ngai bana te, ngai papa chéri kutu bango nde, bango nde bapeti ya papa chéri. Ngai na elfanto na yo direct, parce que ntango opesi nga komo Mignon Abraham, c'est-à-dire ngai nde lifanto na yo. Et en tant que lifanto na yo, moi je dirais à mon papa ça comme ça, c'est-à-dire mbala nsima so concert ekozala, invité bapeti na ye. Yann Mignon Abraham aza artiste, ye nde abimisi TikTok mpo na tindela papa chéri TikTok. Ah non, ya Nono Fuji, ya ve na biso Shai Ibuba Ngengi, oyo bave na biso Bemila baa na kati ya Wenge toujours, ocomprendre, hein? Mais na biso afande que je sali aza toujours na mosika, mais baoyo baza actuellement toyaka trois wana: Mignon Abraham, Gino Libanda. Nono Fuji, Shai, Gino Libanda, oyo tozalaki na Congo na Kisasa. Mbala nsima tosengi kaka neti nga nasengi, soki ekozala nga te, ezala ata baninga mosusu barepresentaka biso bapeti oyo towuta na BCBG. C'est très important mpona bafane na biso. BCBG, mpona BCBG, bafanatique ya BCBG. Mpona bafanatique ya BCBG, je pense que bon vouloir biso susu te, c'est-à-dire bino moko bomoni, bino moko bomoni, parce que bozwa vouloir biso abima boye, afinga boye na bande lisusu. Ntango Héritier Watana balongwa maison mère, bafa na BCBG bokufaki te, boalaki boyebi makambo eleka, eyayaki moto moto. Bafa na maison mère mpe bayebi ke ezali moto moto, mais bafa na maison mère baadoptaka toujours mwana na bango en tant que ye asala mbila soda ya maison mère. Ko bafa na BCBG, faut botika eloko bosala, faut basoutenir biso. Biso torepetaka awa na Kasavubu awa na pave na biso zolozolo na direction Birmanie, faut boyaka mpe boye na bosobolo. Bayaka. Bayaka te, bafani bayaka te. Parce que mot d'ordre no epesama te. Olongwa mpo olongwa, non, c'est pas bien, c'est pas bien. Yo oyebi, yo oyebi soki so tozongi na bastade na bafikine, oyebi ba Bill Clinton, banzembo nini bayemba, bayemba mpo na ntango mosusu papa chéri mpe nakoyemba yango te. Mais lelo papa chéri adoptaka bango, azala na bango bien. Il a, apparemment, Papa Chéri adopte facilement les artistes oyo bautaka epa Wera ke oyo bauti epa na ye moko. Les autres que les uns. Ça vous dérange, hein? Trop. So ngai alobi edérange nga te, eza lokwa naobundisa carrière na nga moko. On est là pour défendre nos carrières. Je suis là pour na défendre carrière na nga. Et puis donc, quand je passe à la télé, je n'insulte pas, nabetaka nde bapembe ya lufula carré, parce que quand je dis que nous les Congolais, surtout beaucoup de gens ont la médiocrité dans l'esprit de prendre des choses autrement. Moi je dis ça, vous boke balola yango na basens moko. Et puis biloko mosusu ebomaka biso, batitre ya ba émission internet, bakoma nyo aclashe bo. Non, faut dire que alobi makambo boye oyo edérangeaki ye, eza important. Bato mosusu akɔtaka émission, tatali kaka titre, ayini yo, ozo comprendre. Mais ngai nde naza boye ti mokili eda ye. So otie nga ata na États-Unis, wa baye émission ya BCBG, ocomprendre, hein? Mission BCBG, donc bafan na BCBG, bafan na BCBG, faut bosoutenir biso. Parce que basoutenir bino kaka ndenge olobi. Bato bakoma soutenir biso susu nani bayokela biso mawa, bafana maison mère na bawario esili. Nous allons avancer, chers téléspectateurs, parce qu'il nous reste quelques petites poussières de minutes. Merci à celui qu'on appelle le très spécial JM Boda. Oh, Je te JM salue Boda. Affectueusement. Donc, JM Boda, le très spécial. Le 30 juin, Leki. Ouais, laisse. Mais le 29 octobre 2022, Ezoya, Fally Ipupa va jouer au stade de Martyr. Est-ce que Mignon Abraham, oh, lobi que ba fanatique, il y a Fally Ipupa ba Warrior, il y a Ba des fois ba soutenir yo déjà. bino mawa ba soutenir bino. Est-ce que cet artiste Mignon Abraham va participer dans cet événement? Parce qu'on sait que je sache, nayebi que Fally Ipupa déjà ba guest na ye ekozala ekozala Gaz Mawete na Robino Mundibu. Est-ce que bakolinga yo mata na podium na bango pour prester tozala guest? Non, ozala wana makasi. Ozala wana kaka nde osalaki ya bawenge, olue batransco to ozala ya yo moko? Te, wana mpena nga moko nalingi susu te, nalingi te, parce que ne aza déjà boye, nasolaka na Aigle, comprendre, abenga nga, abenga nga te. Lokola biso toza na mposa toparticipera na toparticipaka na ba baévénement bongo, naoke nga moko ti epa Aigle. Wana le 29 ti na Te, na le Nduli. 29 kutu avant o, retard o. Yo okenda avant so akomi na Kini parce que aza na batournée. Nga moko dia Aigle, donc nde naza boye à partir naokenda Ngola ti so nazongi, chaque jour nalala na ndako ya Aigle. Tosoutenir Olala. Wenge stade de Martyr, faut tosoutenir mpe Aigle. Wana eza makambo ya mboka na biso. Parce que apparemment neti Wenge efuti yo te, yango nde okende soki epa Fally. Eza makambo eza makambo ya Wenge efutanga o pa. Bato déjà bayebi so batali Mignon Abraham, bayebi ke Fally Ipupa avie na ngai ya pali wana pembe. Otala émission te, nga bapesanga suspension, nateka dekar na nga na bi. Bon, vie na nga Aigle atianga na liste, na okende ndenge aoke Zénith wana. Vie na nga Aigle abenga Papa Chéri, ayebisi Papa Chéri: lelo te, me lobi Mignon Abraham en général, général ya mapinga. Elelo ozomonana tant tozobimisa, tozosala plan de guerre, ocomprendre? C'est-à-dire ngai na nanu pire na petit na ye. Petit ya Fally. Ya baje te. Si aujourd'hui Fally décide de te recruter au orchestre na ye, tu vas l'accepter? Non, ngai sikoyo na olinga Po accompagnera ye bongo vraiment le roi, bamusicien nyonso, batango fort, baemani, baatele, tout ça, yo mpo ozala wana dans l'équipe. Non, sikoyo asala bongo te. Pourquoi? Te, ngai na pose question, koloba te ka osala. Wana eza si si na oyebise boye, parce que yo olobi site, nga mpe nayeli kaka na si. S'il fait ça, je lui dirais que atiaka carré na nga poids esili, parce que alisha na bato wana makambo akosala makambo moko boye. Aigle, Aigle akosala prrr boye. Même Wata wana, omona wana Héritier Wata. Wata mpa kosala mama bongo. Mais je te dis, Wata wana Tu acceptes facilement. Niveau wana déjà nga nazotala nga moto nabetaka bapembe, natalaka natalaka te mpo aza jeune, mpo aza nzoto mike. Non, totala esika moto akomi. Tolongwana nanu mpo bamatiaki na podium ya stade de Martyr, asali baépreuve na ye awa, tomoni yango, ocomprendre ko place akomi, akosala oje moko boye epi epesi mpe elo moko neti je yango ya ndeni. Te, na nini na biso kaka ya ndule o Wata akóma na bato oyo batalaka ye, à part non fan na BCBG to maison mère, akóma mpe na mokili na ye. Yo tala baspiritas wana, okanisi baspiritas wana baa moke, bakóma mpe ebe, bakóma ebele, bakomi déjà ebele, donc akosala mpe elo moko boye. Na spiritas baaccompagne o. Ocomprendre? Sikoyo ko Fally aosala sikoyo, ajongle kaka esila. Biso toza na posa te carrière esila, elimwa. Non, toza na posa toya esika bato baa na bamoto. wana. Ntango topusana bakangi na bakangi bamoni foto na ngai na ya Noel Nyama Makanda Werrason, il faut poster yango esali bien. Moni te olobi wana nga kota kuna label ya Wera. Comprendre? Epesi nga bien. Photo na nga kaka na papa chéri ko bouleverser donner moko boye. Sali kaka photo kaka. Photo na yo kaka na Fally Ipupa aigle. Yo aigle. Blague te tokenda nango na ba ndenge moko boye. C'est que yo na okoma warrior. Nga kutu nazala kutu ya tongo kutu. Yo yeba te. Warrior. Donc, tu vas voir les artistes congolais ba évoluera pe na ba orchestre mosusu mais baza wari ba wario ya mboka te na toloba na spiritas na wario oyoki te na BCBG siko ngai nalinga kozala bato wana nyonso preuve ane omona oyeba oza mpe tigre naza partout na oh nga naza partout tigre na innos bi partout oyoki te nayembi na bina filet na oyemba nayembi na Patrick Beckham kaka nga wana nayemba na na Robino kaka nga wana nayemba na Depli kaka nga wana fo nayemba na Héritier kaka nga wana fo nayemba na Gaz Fabulous nga na lokola Congo donc e regorger bato wana ozo récupérer ba énergie wana bato mosusu wana babengi mosusu wana babengi yo nini Congo ne vrai RDC nenga RDC nenga. Qu'est-ce que tu proposes à Fally Ipupa pour le concert Ouekozala le 29? Déjà, s'il faut faire ta promotion, ta part, oui. au Rolobanine, qu'est-ce que tu vas apporter? Étant qu'artiste, ou pas évoluer avec ses propres ailes, mais tu veux soutenir ton frère Fally Ipupa. Donc, étant qu'artiste, non, ça, la canne, na sala yoana. Quand la mami mike mike on a zoaka na ili sous ba bis. Vous comprenez? Parce que oui, puis na ba on a pour na ba bis wana ba match sauter na podium. Eza problème te. Et c'est finance à la kawana. Bon nazali na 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 stade de martyr. Ba match nga podium te. Non non to vendre wa te. Mungongo esili. Esili te. Arrête de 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 Pierre. Yokelanga eloko oyo. Restaurant business class VIP Bruxelles. Yeah yeah. Restaurant business class VIP. Yeah yeah. Oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mokie te lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tu elamba maka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi awa etumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organisaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Ribaucourt ligne 2 P6 tram 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu oyo etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Na ozala wana na apporter soutien na ngai ndenge ezalaka parce que nga na wana eloko opc te lokola soutien na nga. Nga nde kuna wana eloko fo nazwa epa na ye. Ozo comprendre, hein? Nga na eloko fo nazwa epa na ye. Soki honoré nga, oyebi te esala nga bien. Nga so ba honoré nga kaka na tie kaka lokola bafinga finga nga danser oyebi. Nabeti kaka ata deux pas la podium wana. Na biso esili. Facebook wana moto akokufa. Na tie kaka deux pas. Ouais, faut na ça souvient na ngai Edi Badiata papa na Edina. C'est-à-dire kotsa déjà kombo na ngai Nana Boduga maman na Edina. Bokotsaka déjà kombo na nga place wana parce que jour wana c'est chaud. Parce que sope kombo ekoti te et osalo sou bien te. Te omoni F victime wana omona wana. Na keno na pembe. La belle, il y a F victime. Te toke na na mouvement. F victime wana. Wa mouvement na biso. Biso, c'est-à-dire? Wa mouvement na biso. Biso boye na ba aigle. Kasi on a le bas quitté. Bon, on voit yo pe. C'est-à-dire tangu tangu bato ba croire te na orchestre wana F victime. C'est-à-dire biso to alai déjà. Bozalaki ndenge nini? Explique. Wana ngai nazalaka déjà na aigle. Oyebi te? Non, tomona video te oyo ezalaki boyemba ou bien na fete ya Daida. Na ma compagnie papa Daida kasi te. Okuta biso te toyemba na aigle. Kasi wana ezalaki oza na BCBG. Voilà, parce que bwani ayembaki te bon totie kaka nono Fuji te. Bwani bayembaki na Shai te. Soki elakisa nini? Eyo olakisa nini? Eyo olakisa nini? Emoni mutu oyo eza mutu oyo azalaka na mutu tel. Ozo comprendre hein? C'est-à-dire wana eza shenga. Fally Ipupa pire petit ya papa chéri, Mignon Abraham na Fally. Yokanisi eza na musicien mosusu oyo Fally Ipupa abenga papa chéri ke papa chéri tia ebeta musique ne puis papa chéri asali ne petit na ye Fally alobi. Et puis na ye mbala moko code moral zwa bomoto. Siko yo olinga asala ndenge azofula pe petit Fally. Manière wana pe c'est bon ndenge amemela petit Fally soki bapesi yo opportunité wana c'est bon. Nga déjà na artiste musicien petit Fally bayebaki ye te. Kokotisa na makambo te fo tiake kota bato moko boye bazoya na makambo moko boye. Comprendre hein? Wana na mwana na biso. Nga naza déjà artiste musicien connu oyo batia ba poids pe pa ba Fally Ipupa. Ozo comprendre? Ngai ye aigle ayebi esika nini aotianga. Esili. Siko ye aza aigle peut-être omona yo oza soso. Te oh. Kombe kombe. Nakoloba nakoloba nyama oyo na te. Yo ozala nyama nini? Eh. Totem na yo eza nini? Nakoloba nyama oyo na te nga naza rhinocéros. Ah, miziki, miziki. O comprendre hein? C'est-à-dire nga na baminene na nga na bakilo na nga malgré omoni nga Dimitri Mole. Bref, ane bafana wenge BCBG ata beti kaka base moto asimbi bendele Mignon Abraham. Wadi yofela mama. Adjola Suba, pardon yebisela nga papa chéri. Adjola Suba. Musicien na ye ya molai ya moyindo ye wana dindisa bato na Turquie. Balonga na famille soni na moko Mignon Abraham. Musicien na ye ya mwindo adinisa bato. Oyo mosusu ya jaloux azosala projet akende Luanda. Oyo mosusu ya gaillard un pied dedans un pied dehors. Soki nayembi na lingala lokolo moko kati moko libanda. Papa chéri la musique divise. Bandeko na nga balingaki ngai te. Natikela bango papa chéri wapi bandako batonga na Gombe. Naboya yo te moto pamba miziki pasi eleki ya yango nakei komeka nzoto. Okemeka nzoto yango wapi? Te namekaka deya nzoto bato baomona nde naomeka nzoto. Oyebi ke bato batali sikoyo ils ont apprécié esali bato bien. Oyebi ke niveau omemeli formule oyo nayebi ke bato bacomprendre yango plus tard. Mais dis-moi un peu, artiste nini oyo abalusa bato na mai? Kasi toyebaka déjà bien avant après obandela yango. Iyofela mama, iyofela mama, Adjola Suba, pardon yebisela nga papa chéri. Musicien na ye ya molai ya moyindo ye wana adindisa bato na Turquie. Balongoli famille soni nga moko Mignon Abraham. Watomboli bendele nga moko ponta de lance. Oyo mosusu ya jaloux azosala projet akende Luanda. Oyo mosusu ya gaillard un pied dedans un pied dehors. Soki nalobi na lingala lokolo moko kati moko libanda. Papa chéri la musique divise. Bandeko na nga balingaki ngai te. Natikela bango papa chéri wapi bandako batonga na Gombe. Naboya yo te moto pamba. Vos applaudissements s'il vous plaît, vous nous suivez à la maison, vous nous suivez de partout. Nayebi ke TV moko bato ebele, nayebi te peut-être omona bato baolanda émission na Djonga, batie TV ya monene mais bato ebele bazolia, bazomela. Nani musicien ya monene libala libokolo moko na kati nani na kati? Wana ya loto. Hein? Wana loto. Wana ya loto. Bongo ya mwindo abalisa nini na Turquie? Loto. Loto. Otanga na ba petit mosusu boye mosusu boye nasolisaka bango te pamba. Ba petit mosusu bamanka ba respect. Neti banani bamanka ba respect? Neti ba petit wana ba Gino. Oh, Gino za petit na? Petit na nga. Gino aza petit botalaka molai kaka mpo tumoni kaka motu molai a petit nanga ah. malgré asalaka mpe namoni yango osala bulo na ye bien kala otobwaka eloko moko boye mikoloakoya ofina yo pamba wana petit dimi mais master fali nalobi akofina yo abi akobebisa eloko eh, l'amitié n'a pas d'âge eh, tala akobebisa eloko mpe fali aza moto afali oyebi azalaka na fali oyebi omoni nde batambola na fali na ka te image explike yo mambo ya pembe fali oyo azala le 29 eza kala mingi te oyo nga azala ne fali ya uganda mais intimité ya yo na fali na ya ye eza ndenge moko te vana na yo motu na moto wana ndenge na ye ayebanaka na motu mpo ya mwasi ya fali mpo ayekotisa mama intimité toyebi deja bafana na nga ye nana keco lana ye osa cope na ye batala ye bafilme tout ça tout ça là après chéri enlevé mpe tocomprendre te ye mpe susu hmm, na ndenge apembe na banzembo te jokanisi jino wana bacha jino wana bacha te moko namoni yango tobimisa mikolo oyo eh, sentir yango eh, asalaka ndenge nzambe alingaka mpo ngai nalanga kote makambo ya bien oyo autobimisa mikolo oyo mpo ngai atalaka na sentir ke eya na mwa esprit moko parce qu'apparemment mpe lokwa yo na ye bozaka nde moko vous sortez des chansons osala promotion ndenge moko te oh. otiaka ngai na bango te oyoka banzembo lokola ba jm kokende na yo motema na ngai ezwi comprends Gianni Pacha Gianni Pacha JM Boda esika je salue affectueusement okopa musicien ye wana aza na Canada eh sikoyo mona baya kotuna moto JM kokende na yo motema ezwi motema na ngai ezwi esika ah, nayoki mposa oyemba bapanza bolingo eh, mai na miso mai na miso ngai koki kosila opa banzembo bamusicien bango na bajani pacha comprendre aza akopesa makambo mais uta epa ferre gaulois c'est normal c'est normal abeta na jésus de nuance mais yo osengaka te bagaulois mpe basoutenir nga basoutenaka nga déjà oka te na nzembo na nga lettre g nayoba jésus de nias ni kaboromi na oki mignon abraham na odemba nga nalaka moto ya motu te oyebi te Mignon Abraham, je crois on va se séparer avec toi mm. parce que bato pe ka nde balobaka babi Mignon Abraham ah nakoya koloba boye olobaka mpo bapembe ebimaka c'est vrai mignon abraham otambolaka butu moi kokendaka kobeta bamatolo nde toyoka eza nzembo ezobima ebimi déjà oyo je vais pas citer le nom babiyo mpo okendaka omona na baruta na bagrand hotel na banini omona bovandi bokemandaka bolandaka baprêtre otalaka émission moko te papa chéri avanda alobi mise fakenda komela bacafe na barotana na bagrand hotel oyebi yango te nga ntango nakendaka kuna nakendaka na poche ya motu te nakendaka nazwi kar na nga na demaka yango mvum oke matolo te ah, ponta de lance patron travailleur moto asomela bamusicien bapasseport awa soki 16 musicien kasi na mbongo ya production someli mwa mais kasi so moto abongo matolo nini aya kobeta o na rotana mpo opesaka comme yebi combien de personnes bato na nga baa na rotana babengisi nga na kete mpo fo tokutana na biso nde tokutana na kete na oya rotana na ndenge nanga tokutani topesani mbote donc bato bakokaka kokende rotana te bakokaka kosomba koka te na rotana bango nde bamemaka basango wana comprendre neti nga déjà déjà to yo so okutaka ozala kuna na otanga nkombo moko ya baquartier mosusu bato baoyinaka pamba oza no bakote no okendaka kuna wana yo biso toya kote wana te biso toya bakote esika badolare etambolaka epuis bato yango balobaka kemondeni biso tobwakaka bango te e papa tobwakaka bango ntango bango mpe babengaka biso na kuzu na telefone na bawhatsapp bato mpe baalaka te so namoni ye nakopasola ye matolo nakozwa nzata na wana na otyango na poche pembe yango wana osoli on est oke pembe place eh, te meme tobwakaka bango eh, papa meme bino mpe bobwakaka bango ntango ozobwaka ye Il faut bazongisa ascenseur wana. Ntango tobwakaka bango, toye tokutana na Rotana, tokutana na bar moko boye te na nzela, tokutana na bar, tokutana na Grand Hôtel, tokutana na Rotana, tokutana na Memli. Sikoyo ntango okutana na Memli, déjà c'est bon, comprendre. Bato sikoyo balingaka nini? Sikoyo neti nga na moi boye nde na tokutani boye, parce que mpo na ye émission na yo, faut tokuna bando otambola, tuitambola tambola, non. On va finir avec vous après TikTok, yes. La projet nini? Non, nayebisaki, nalobi déjà, bamasa baoyemba. Bamasa baoyemba. Baoyemba après TikTok, après Angola. Après Angola, bana Angola tozoya, tobeta na Lwanda, tobeta Kanfufu, tobeta na Lubangu, après tobeta na Lunda. Donc tokotakota. Donc après tournée oyo, tozongi Kine, nasali clip moko, c'est-à-dire clip na osala ye ozala nzembo oyo na osisa avant na artiste oyo akozala dispo, parce que nayemi na Déplique aza. Yo mpe poto okenda kala. Kasi te, yango nalobi te, nayemi na Déplique, nayemi na Non, oza ozala na dok te nanu, rien. Alain edérangera fort. Bana mikili. Te, bana baza yo te. Est ce que yango nayebi songo bana nga, bana mikili. Yo papa oza na Kini. Ok, jour na okende, jour na nga nakende na obengo. Mais eza na lelo nasalaka bongo te sikoyo, mais il faut nabenga o oyo bakaka ozwaka ata seconde kaka nio avant makei. Ça sert à rien. Osali combien de temps? Oyebi, oyebi. Osali 10 ans. Non, otanga na otanga bakoma bave na biso, biso bamisie baa na mikili eya so nde na otakine bango bala kuna, banzembo na bango awa ebetaka te. Mais peut-être ya yo mpe kuna ebetaka te. Ebetaka makasi. Wana nde bayebisaki yo. Oh, ebetaka makasi. Nga kutu na bakote wana, bamakambo wana tanga kuna te, parce que c'est rien. Osali 10 ans. C'est rien. Ata 38 ans, c'est rien, nazalaka déjà kuna. Mais ça te manque aussi. Naza déjà mwana mikili. Nalaka déjà mwana mikili, papa. Nakende lelo upa motu kutu balokoti na kuna, bamemi ye poto, elo te ya na lola te, mais eza mikili, ozo comprendre. Nga siko biloko wana edérangeaka nga te. Nga eloko edérangeaka nga mingi eza makambo fo nasala boulot na nga eke kitoko. Neti mikolo na olobela nde mingi mingi nde nga baTikTok, banzembo ezoya, tala bamour asirse, baDéplique wana ayembi. Osala mpe promotion ya Double Revolver? Non. Ya bi osala nde promotion, parce que lui n'a plus le temps peut-être ya salada oyo ya sala, mais abi bon chance, salela ye promotion, yebi nde nini na rémunéré. Ok, ya problème te, boss, naosalela promotion. Olanda boss. Ntango ekoma makambo ofuta ngai, boss mail de son, yebi ke naosalela promotion. Ntango ekoma makambo ofuta ngai, eza te otya tri. Atya déjà tri. Fo otya tri, po soso nabimiseli banini ya ndenge afutela ngai, otya tri. Quelques salutations na bato batali yo, bato basoutenaka yo, bato baaccompagnaka yo. Ouais, je salue section musique embe elala te. Nayokaka nkombo ya section musique wana, section ndule. Nayebisi yo, zela, tokomemona section musique pembe elala te. Kuna bato tu baali, bamusicien tu baza. Bakitaka te ntango mapembe yaka. Mutu tu fo ozala wana, so ozwi lufulakari, fo ozala wana. Biso bayebi ke toya kofinga te. Je salue na félicitations d'abord na Wenge. Oyo bazwi opportunité te en matisa yo. Oyo bazwi, voilà, c'est pas Ezosala mpasi, il faut réclamer. Problème, c'est pas un problème, c'est pas un problème. Napesi Olivier Akiala mbote, Nick Cheta, Trésor Bakala et puis deux couleurs, bambote ya trop. Et napesi mbote na Mignon Mopini, sans oublier Yannick Choupol, Eric Kenzo, nayebisi yo. Et puis napesi mbote na Tony Kimpioka Bling Bling, napesi mbote na bana Lwanda tout, bana Lwanda tout, bana Lwanda tout. Pablo Kin, fo ayebaki ozoya. Pablo Kin, le boss nene kaka na mosika wana na part petit na ye Chou Paul nanga moko, on arrive. Boya quand? Donc déjà affiche obima lelo. Lelo affiche obima, bakomona, oyebi kaka biso so tokende, bakomona Eyopanzana. Merci Abraham d'avoir accepté notre invitation. C'est à moi de vous remercier parce que mm. tala bino bolukaka biso mpo bomema biso na bandako ya bato. Mm. Bato bamoni ke Abraham asololi kitoko bravo. Bao bamoni ke asololi ndenge moko be pembe ne tombera jamais. Pembe ne tombera eh. jamais. Voilà, c'était euh, Mineur Abraham. Je rappelle à tout le monde que le clip, euh, la chanson TikTok euh, Mignon Abraham en collaboration avec Patrick Beckham est déjà disponible dans toutes les plateformes de téléchargement. Allez-y, consommez, consommez. C'est une manière de soutenir les artistes de la République démocratique euh, du Congo. Je rappelle à tout le monde que nous sommes dans la ville-province de Kinshasa. Je suis euh, Jean Siluanda, attitude égale respect. Merci à celui qu'on appelle Whisky euh, Moshi, et puis sans oublier l'homme qui est derrière la caméra. Hein, euh, lui, on l'appelle Macron euh, Ngimbi. Donc, euh, le président de l'ère président, on dit Kalaminte Macron Ngimbi, dans la France. Donc, moi, délégation, moi, vite fait, bah, okende. Mais le 29, il est tant que Warrior, akozala awa na stade des martyrs déjà babandi ba promotion na ba Ken Piana bazosala déjà promotion c'est une manière de soutenir aussi Fally Ipupa c'est une manière de soutenir euh, euh, la musique congolaise c'est très important merci à Bourgeois merci à JM Boda le très spécial je serai na Cameroun na Gianni Pacha donc euh, Gianni Pacha Zoya le 7 le 8 le 9 akozala ah, déjà na Kin ye mpo ke Cameroun bamemanga ngo ah. nga ata butu moni bebe butu eh. soki bino bamemo point noir bebe butu amemo ndeni azonga da village ah bebe butu azonga village azonga village ok eh. ah nani soki omemanga biso nde tokende Cameroun kasi jali pacha euh, omemanga mpe Cameroun nga moto afutela nga billet GM Boda le très spécial nga mpe GM Boda moto afutela ngai ah trop mabe mais GM Boda ayebi te wamasa na nga parigo ayebi na pale eh, ye moto abetisaki but na filet donc félicitations et puis GM Boda na nga oloba te nazoya sala déjà badate bani après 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 angola saleli nga date osala date boye te wa makambo wana makambo abaya mike nga te yo te eh, po sikoyo omonaki makambo bato baloba ezalanga yango te ok merci beaucoup on se voit on se voit il y aura billet 10 ans te na yo biso osali 10 ans na Kinshasa y aura billet kaka bo visa billet visa oh kuna si tosisa kala billet kaka tuna nono fuji te nono fuji eh, so otuni nono fuji etuni aba mabala eka ayebisa aba mabala le 9 juin 2009 merci biso billet kaka Je crois qu'on va séparer. Merci, merci à tout le monde. Abonnez-vous massivement, appelez-nous, euh, commentez, partagez cette émission. Ça sera pour nous un honneur. Merci à tout le monde. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo loya. Bato oyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, This is London. This is London City.